Tuya kati na bisika oyo ya kotala dimanche etina koleka Papa Élisée Chamala alobela qui était l'espérance de la gloire. Amen église. Lobi tozalaki na kokoba kaka na terme na biso o ezali ya espérance. Amen église. Tolobaki était espérance ezali confiance oyo moto azopesa epa ya Nzambe. Amen amen. Alléluia. Le but est espérance ezali confiance oyo moto azopesa epa Nzambe. Ezana baike confiance na bango bapesa ngo pa bato bakutana ba déception. Mingi batali la famille, batali la ba parents, mais ba parents bakufa, batikala désespoir. Désespéré na vie, mutako sunga zate. Mingi batali la bandeko. Bandeko balaki lelo lobe aye kozwa. Oya la kakiye, mutongo akufi, to mutonga lobe azane lokote. Mais toki na kobakisa. Mais mutu oya chakeli ki pa Nzambe Nzambo tondimeli akosaka te oya lobi yango nda kokisaka ngo na via bato. Amen amen. Yango Bible ezoloba ete alaka mama be na mutu oyo azotia elikia epa ya mutu. Pona nini Nzamba azoloba boy? Parce que mutu akoko beti soli baku na oya lakiyo akoki kokokisa to kompa kokokisa ngote. Mais soko pesi confiance et pas Nzambe, Nzambe ata la kiyo, ate sali 20 ans. Oyo Nzamba la kiyo, Nzamba kolongola tanda mbote akokoki nyonso oya la kakiyo pote esengo eya na vina yo. Amen amen. Yangonde toaki na kotanga na mukanda na Jérémie 31:17. Ezalaki histoire ya maman moko Rachel azalaki na bana na ye lobo ya kite tozo sala mo rappel na auto lobela ki lobi parce que lobo ya kilo sambote. Maman Rachel azalaki na bana na ye nde lobi nombre ya bana Bible précisité mais Bible lobi azalaki na bana. Mambo Rachel azalaki na kovanda na Rama ozali territoire kati na Bethlehem. Amen église. Alléluia. Nini yaki na koleka kati na Bethlehem na mboka oyo. Tangu Yesu abotami na naissance ya Jésus kalaki na ba mage oyo basenga ki bakende kongumba mela Yesu. Menya kokena bango kongumba mela Yesu balobi toleka epa Hérode. Toyebisa Hérode mokonzi. Est-ce que oyoki nouvelle te ke ezala mokonzi mususu abotami oto lingi tokende kongumba mela ye. Hérode alobi OK problème ezate bokende kongumba mela mokonzi abotami. Mais soki bosilisi kongumba mela ye bozonge pa na ngai nga pe na kokende na ndenge na ngai Hérode na kende konguma mela pe mokonzi abotami ba marche kokende na bango Nzamba yaki na se ya pongi na bango ayebisi bango ke bozonga sous pa Hérode te bo changer nzela bokende na bino. Amen église. Esika Hérode azalaki Bible lobi ete Hérode azalaki animé na kanda makasi. Alobi OK lokola ba majo basalinga boye Hérode ayaki kozwa ba sacrificateur ba soda na ye atindi bango na mboka ya Bethlehem. Ayebisi bango nini bokende na mboka Bethlehem mwana nyonso oyo aza na se ya inane bobomela bango nyonso bana mibali na mboka oyo ya Bethlehem. Amen église. Basoda bake na Bethlehem
babomi bana nyonso ba nouveau-né nyonso na biti nini Herode azalaki na koluka mokonzi oyo ayaki na kobotama mais mokonzi nzambe sakimisaki en Égypte mais bato batombe victime parce que babotamaki nzela moko na Yesu nde Rachel azalaki pe na bana na ye babotamaki na génération moko na Jésus tangu basoda baye babomi bana wana nyonso Bible elobi nini Rachel akomaki na kolela. Amen église. Amen amen. Tobeteli nzambe maboko. Rachel akomaki na kolela. Bato baye pona ko consoler Rachel. Rachel ayokaki motute. Oyo bayaki na ko consoler ye. Papa mama esi pe komela yo. Ezala makambo komela kanabiso na vie. Oyo atande kona yo, ata parent aboti yo, aye pona kolendisa yo. Okoyoka ye sur place. Mais soka bimi esika yo douleur wana eza consolable. Muta ko consolo azate. Mais zakaka Yesu Kristo ndazali le consolateur. Yesu ka ye pona ko consoler bato akaosaka pota nyonso oyo bato bazokaka na mitema. Amen amen. Rachel pazoka qui passe ka perda ki bana. Termine nga na zolo belanini. L'espérance pour ton avenir. Amen amen. Rachel a comme qui désespéré. Parce que y a yebana des alaki bénédiction. Oya zalaki na ngozamba pesa kiye. Mais monguna satana Herode aye abebi sinyonso. Yo pe papa mama ezana makambo. O nzamba pesa yo. Mais monguna ye abebi sinyonso. Motema na yo ezoka. O perda libala. O perda musala. Perda ba faire commerce na yo. Ezalaki na volonté nzambe te. Mais ezalaki diable nda yaki. Pona ko bebisa nyonso ezalaki esengo vi na yo. Rachel pakutana kinango. Azalaki consolable. Mais mosakoli Jérémie aye. Pona ko yebisa Rachel a se ressaisir na kolela na ye. Aka osampinzoli ya miso na ye. Na biti nini ezalaki na prophétie oye bongisa maki pona tina Rachel. Prophétie ngo zalaki nini que Rachel a espéré pour l'avenir na ye. Bana oya bongisi bakozonga lisusu na territoire oyo sika akufisa ki bana na ye. Amen amen. Toena koloba nini? Avenir eza nini? Avenir eza fitir a moto. Eza makambo malamu oyo yaka na vie ya moto dans les jours à venir. Amen église. Na kati na venir biso nyonso ndenge tozawa. Avenir na biso eza na loboko na Nzambe. Amen église. Moko te ayebi lobi na ndenga kozala. Mais yango lobi na yo eza na loboko na Nzambe. Rachel tanga bungisi nyonso ayebaki lobi na ye oyo kozala te. Mais Nzambe sika zalaki ayebaki ke oyo bana Rachel abungisi Nzambe akozongisele yango. Amen église. Nzambe tindeli Rachel loba que a espéré. A espéré. Nazotanga liloba na Nzambe. O totanga kilobi. Bible zoloba nini? Il y a de l'espérance pour ton avenir, dit l'Éternel. Tes enfants reviendront dans leur territoire. Amen église. Rachel azalaki susu na bana te. A perdaki déjà bana nyonso. Mais Nzambe ayebise ke bana oyo bungisi bakozonga susu kati na mboka na yo. Papa mama lobi na lobaki nini? Eza le sengo oyo bungisi Nzambe na lola akozongiselo yango parce que Nzambe avenir na yo azobongise te eza la meilleure. Amen église.
Nzambe na plan na ye. Bible zolobete a plan azana plan ya bonheur pour na tie na biso et nos plans ya malheur. Amen église. Plan ya Nzambe pour na Rachel ezalaki ya bonheur et non ya malheur. Mais diable nda yaki Hérode ayaki na komema malheur na vie ya Rachel. Mais Nzambe esika zalaki amonaki kolela Rachel. Atindele loba espoir que Rachel quand il a désolation zalaki nango Rachel appelle sans Nzambe confiance que bibana oya bungisi bana ona bakozongela ye bakozonga sika mususu te bana ona Nzamba lobaki bakozonga kaka na même territoire oya bungisaki yango tolobini papa mama kaka siko zovanda kaka siko za emilie nde sika Nzambe akozonga sous consolation kati na vie na yo papa mama soko za na kitambo esika nde zali territoire milie na yo oyo zalaki na kolelo zalaki na soni nazoyebiso na pokwa lelo kaka territoire kaka ville wana nde Nzamba bongisi pote azongi solo susu esengo oyo bungisaki. Amen amen. Tozo tele malikolo totanga mukana na Nzambe. Tozo tanga mukanda na Psaume 130 du premier verset qui non a 5. Totangi na kombo na eskiso. Du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix. Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardes le souvenir des équités, Éternel, Seigneur, qui pourra subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère à l'Éternel, mon âme espère à l'Éternel, et j'attends sa promesse, parole de l'Éternel. Tobeti loba na Nzambe maboko. Bien-aimé, awezali histoire à David. David azolela. Ezalaki lo sambo à David. Amen église. David azolobani. Du fond de l'abîme. Bim ezanine. Ezalokola lo boaku. David azalaki na kata lo boaku. Azobele la Nzambe. Bien-aimé, mitia sikoyo mutu azana kata lobwako. Nana koya ko sunga ye, nana koya ko intervenir na problème na ye soko ezali Nzambe te. Amen église. David na kata lobwako. Du fond de l'abîme. Et c'est que David azalaki. Azobele la Nzambe. Azolobete Nzambe. Yoka lo sambo na ngai. Nazo bukanga epa na yo. Nazana mutu ya kusunga ngate. Papa mama yo pondengo zawana. Ozana mutu ya kusunga yote na samo yao. Mezana mutu moko asunga kabatu. Ezali Yesu Kristo. Bible zolobani azali sungi o ezanga kate natanga pasi. Amen église. David akoma kina suka au fond de la Bible. Nana kwa kusunga ye. C'est que David ba problème ekangaki ye. Muta kusunga David azalaki te. David abandi ko invoquer Nzambe. Abele Nzambe. Nzambe yoka mongongo na ngai. Papa mama Nzamba yoka ka losambo. Nzamba yoka ka mongongo bato bazobele la ye. Amen église. Atoza na kati ya prison. David azalaki na lubwaku. Mais abeleli Nzambe, Nzamba zoyoka mongongo na ye. Amen amen. Position nyonso koki na ko se retrouver nango bien-aimé. Ce qu'on a l'occasion ya ko invoquer kombo Nzambe, papa mama fukama belela Nzambe, Nzamba koya pona ko intervenir na likambo zo kutana nango. David abeleli Nzambe. Nzambe yoka mongongo na ngai.
c'est que David azalaki na problème. Amen, papa, maman. Biso nyonso ndenge tozawa. Mon côté, akolobe ete ngai na ye liboso na Nzambe nazangi problème. Azati. Ezala nga na telemi likolao, nazala yanga pe ba problème, nazoluka intervention na Nzambe a intervenir na vie na ngai. Yo pe papa, maman, ndeko na nga mwasi, oza na yo pe problème. Musoko oza na problème à santé, musoko oza na problème à kobota, mususu aza na problème à musala, mususu aza na problème à mbongo, mususu ba bengani libanda, aza na esika kolala te. Mutu na mutu aza na ye problème. Papa, maman, yango Nzambe lobaki, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi l'Éternel, je vous donnerai des repos. Papa, maman, repos à solo, ezaka kati na Nzambe. Repos ya solo, nazo yebisa yo bien aimé. Repos ya solo, ezaka kati na Nzambe. Ezana bata mokilité. Repos ya solo. Poto mona batu, baluka repos pa ya batu. Basali inane, deuxième année mutu wana livré ye. Habillé yo, na bomba ki eboya kozwa ye. Mais soki Nzambe apesi repos na vie na yo, atabi tumbe ye, Nzambe ako sécuriser yo parce que repos wana apesi yo e umela seko na seko. David azobelela Nzambe. Nzambe yoka mongongo na ngai. David alobi ete Nzambe zala attentif na maloba nazoyebisa yo. Nzambe ayokaka losamba batu. Zala attentif na maloba nazoyebisa yo. David alobi ete Nzambe soko lobi obanda kotangela nga mibunga na ngai, nanango akotika na se ya mokili, nana ko résister, nana ko vivre. Papa, maman, soki Nzambe alobi abanda kotangela biso mibunga, nana ko vivre na se ya moyao. Amen, église. Nzambe ya kala ozalaki soki muta sali mabe ayemba na moko frappé, mais yo nanga toko vivre te. Amen, église. Yo nanga toko vivre te. Tozo vivre kaka na ngolo na Nzambe. Tozo vivre na ngolo na Nzambe. Na mabe tozo sala, mais Nzambe wana azotika biso te. Azo kaka kosunga biso, azotanda loboko pona kotalisa mawa na likolo na biso. Yango nde David azoloba ete Nzambe sokolo bolanda otala benikite nanga mabe na ngai, nako vivre wapi, nako vivre wapi. Mais nazo senga na yo yaka osunga ngai. Papa, mama, Nzambe yaka kosunga batu. Nzambe yaka kosunga batu. Nzambe soka ye kosunga batu, eza pona biti moko pote avenir na yo eza la meilleure. Tangu David asali losambo na ko méditer na ko comprendre que eza na motema David ekomaki na suka. Tobeteli Nzambe maboko. Motema David ekomaki na suka. Yoka David ndenga zoloba. J'espère à l'Éternel. Mbala liboso. Mon âme espère à l'Éternel. Asambeli aibisi motema na ye espère encore. C'est que motema na non ne doutaki que Nzambe akoko ya kusunga ye. Amen, église. Papa, maman, yo pe ndongo zao. Ozo sambela. Opesi Nzambe confiance. O espérer pa na ye makambo zo simbate. O espérer na likamona musala au moni de ses obojete. O espérer encore na likambo libala ezo simbate. O espérer encore na vie abana ezo bojete. Papa, maman, David a lemba kite. David a kobi n'espérance et pas Nzambe. Confiance na yo papa, maman, kolongolango pa Nzambe te. Amen, amen. David a longola ki confiance na ete pa Nzambe. Malgré la situation zalaki nango. Na kata bim, il y a destruction. Na kata problème o kanga kiye. David confiance na ye ezalaki toujours et pas Nzambe. Papa, maman, kolembisa confiance na yo te.
kolongo la confiance na yote et pas yanzambe. Eza lozwi lelo, eza lozwi te. Che likia kake pa nzambe lobi nzambe azana makoki ya ko changer makambo nyonso nga nazo vivre. Pesa nga mena bien. David a espéré encore pour la deuxième fois. A dit mon âme espère encore. Papa maman na pokwa lelo. Na Yesus ko yebisa yo. Soko espéra que pa nzambe lobi. Na butwa lelo. Nazo yebisa yo. On espère encore pour la deuxième fois. Na problème dans mariage. On espère encore pour la deuxième fois. Na kamuna santé. On espère encore pour natina misala na yo. On espère encore pour natina bana na yo. Que nzambe aza capable ya kope so solution na likambo so kutana nango. Ezana ndeko moko tozo partager na ye. Asa katine. Aye ko solo na ngai. Azaki na ba problème mibale. Problème à mariage na likambo musala. Aye bisinga ngabi bon. Ndeko na kusunga yo na prière. Nzambe akusalo grâce. OK, toyokani. Na sungi ndeko na prière. Tangu tosilisi na sambeli pona ye. Na se loko liboso Nzamba ko peso musala. Mais likambo libala koba na prière. Nzambe akoya kusunga yo na likambo libala. Amen. Ma sœur Andimi apesi Nzambe confiance. 2 mois après, Nzamba sali grâce à Dieu musala. Gloire à Dieu. Nzambe lokola sungo za musala. Et le qui inane ne kotune oh. Siko likambo libala les amis. Oh papa Jid na sambeli na mona ngelote do atako benga ngana nzela ba benga na baunga te ozakata o tantine na c'est yaya soki nzambe opesi confiance n'est-ce pas ça 2 mois apesi musala kaka nzambe wana est-ce que pourquoi zolongo la confiance wana pas nzambe soki apesi musala nini yango nzambe et ko manquer ye pote aya apesi loko mibale o ezali posa motema na yo avant de azotala ngai neta ndima neta boya ye moko avandi akei aye ko zonga pour la deuxième fois abi papa je nzamba lembisa ngai ndenge nazaboye motema na ngai se sukaki na milobeli kanga nde nazio musala boy na sala na ngai na sekala nga moko ata na kufi libale ya te afukami na sambeleli chose grave 2 semaines après aleki na nzela soki babengaki soki pe babengaki ete na mona Yesusu esenga ko papa Jid lelo na kei 5 personnes ba déranger nga na nzela ngabe kaka ndenga babandi ko boy chaka kelike pa nzambe pesa nzambe na confiance ba makambo ezaki na kosalema te lokola bandi kosalema c'est que zana likambo e bandi ko ningana ko bana ko pesa nzambe espoir pesa ko pesa nzambe confiance c'est que nzambe wana kaka ndenga pesa ko musala akofungula penzela oye bana ko bala na poko lelo papa mama soki nzambe asalela ki ona makambo musala ko désespérité le même Dieu wana akosalela yo ya mibale okokomisa pe monene na ye na lobe okokomisa monene na ye comment la situation zo vivre te David azalaki na situation moko compliquée na kati ya libulu ba problème ekangaki mais yoka David ndenga zoloba j'espère à l'Éternel mon âme espère pour la deuxième fois David eko suksa nini et j'attends sa promesse. David c'est kayeba ki promesse azalaki nango malgré problème boulou makambo kangaki David a retenaki loko moko ya vie na ye ke nazalaki na promesse na Nzambe lokola promesse wana nane kokisami te motema na ngai koningana te papa mama motema na yo
ningana te parce que promesse na Nzambe eza liboso na yo awa na lobete promesse na Nzambe eza liboso na yo awa ata makambo zo kutana nango ata bitumbo zo kanga yo yebisa motema na yo nazo telike pa Nzambe nazo espérer encore et pas Nzambe parce que bilaka na Nzambe eza liboso na ngawa avenir na yo eza meilleur avenir na yo ndeza ba promesse o Nzamba sale na yo lokola nane kokite ko désespérer te personne Nzambe na confiance parce que lobi na yo oyo Nzamba akani ko sale na yo yango ne kokokisama. Papa maman okoko mone le côté et so sale masiko sur le plan physique mais spirituellement Nzambe azana makambo zo sala Nzamba azana makambo zo préparer pour na tienne na yo makambo Nzamba zo préparer et ce que keseni na mutu aza pembeni na yo Nzamba zo préparer makambo malamu ya bokese na oyo aza pembeni na yo ndenge Nzamba zo bongisela yo akosala oyo aza voisin na yo te oyo Nzamba zo bongisela yo eza uniquement pour na tina vie na yo oyo Nzamba saki pour na David ezalaki uniquement pour na David Nzambe makambo sa bongisaki David esengaki David fallait akonza Nzamba zala mokonzi makambo oyo David nane kokisa makite likolo na ye David azaki na roi na Israël soko tangi te seti na suka David azaki na roi parce que soko kiti David azoloba ke na libota na Israël bango pe ba espérer et pas Nzambe parce que bako vivre na abondance soko landi te sona na se okomona David azoyebisa pe Israël bo espérer pas Nzambe parce que mikolo libosawa boko vivre kati na abondance. Papa maman lobi na yo eza ya abondance na lobi na yo eza ya abondance tango abondance koya okobosana ba événement passé lobi eza ya Nzambe lobi eza ya bandokite lobi eza ya satana te mais lobi na yo eza Nzambe. Est-ce que mutu moko azokwa que lobi na ye eza meilleur que avenir na ye lobi ezaya makambo malamu mutu ana ko vivre na bonheur soki ezali yo ozobetela Nzambe maboko betela Nzambe maboko yakolakisa confiance oza nango yakolakisa confiance oza nango pa Nzambe. Papa mama Bible ezolobani mbwa oyo aza na bomoi aleki kosi oya kufa nini Nzamba alinga loba so nyonso toyebi batu ba valeur o lion azala kanango soki lion azana bomoi ba valeur o lion azala kanango mais Nzambe alebeki soki akufi aza susu na valeur te mais mbwa azana valeur. Papa mama kaka na niveau zanango ezalo za na niveau ya mbwa ozange sika kolala eza niveau ya mbwa ozo sala musala te ozo teka makala ozo teka babombo na niveau na ya mbwa et pas Nzambe yondo za na valeur koleka kosi oyo azaki na makasi nyonso sa kokufa. Papa mama ko désespéré te kaka na niveau zanango kaka na niveau ya sewana Nzamba zo talisa yo kaka na niveau ya sewana pesa ye confiance parce que lobi na yo e kosa susu niveau ya sete e kosa na niveau ya likolo e kosa na niveau ya Nzambe ako changer makambo pour te vie na yo oyo ba pena ko sepela tikete lobi na yo Nzamba changer yango yo po sepela na motema na yo o sepela kati na bana na yo o sepela na musala na yo o sepela na bafer na yo o sepela na santé na yo. Il faut sepela maman nanga il faut sepela longola komilela Rachel alelaki azwaki solution te na kolela na ye mais tango Nzamba ye ayebisi Rachel retiens tes larmes tango Rachel akangi kolela na ye batu tango bayebisaki Rachel akanga kolela Rachel alokaki batu te
mais tango nzamba ye ayusi Rachel akanga kolela Rachel yokaki batute mais yokaki mongongo na nzambe na poka lelo yoka mongongo na nzambe oyazo poka lelo kanga kolela na yo makambo ozo vivre eza oyo komona lobi na yo te eza makambo oyo komona lobi na yo te eza na bato bapesi toli bango bapesi ya bango toli misusu bapesi toli bacholi yo pe mais o nzamba zoloba nzamba tukaka mutu te mais nzambe nazoluka asalelo bolamo pote gloire na ye éclater na se ya moyawa kete lobi ya mutu moko nzamba éclater gloire na ye na bi nzamba éclater gloire na ye parce que gloire na nzambe nzamba zoloba nini la gloire de Dieu c'est pour cacher les choses azata na niveau ya mboa bien-aimé ozana valeur boso na nzambe parce que gloire na nzambe eza ko batama na niveau ya mboa gloire na nzambe eza ko batama na niveau na ya chômage parce que lobi nzambe soka éclater gloire na ye makambo nyonso ya malamu o nzamba bongisi liboso na yo ekobima polele liboso ya bato bakolobete ça ça réellement ete nzambe o eza kaka nzambe ndasali makambo boy. Bien-aimé, il faut battre baye bake oyo ezokoma na vie na yo eza nzambe ndazosala ngo pesa et confiance espérer pas nzambe ato espérer qui pour la deuxième fois na poko lelo nazo yebisa yo espérer encore pour la troisième fois espérer encore pour la quatrième fois espérer encore pour la cinquième fois espérer encore, oh Jésus, espérer encore pour la sixième fois, espérer encore pour la septième fois, espérer encore, papa, maman, vino na se amokili, ezaka ko espérer, ose espérer pas muta mokilité, parce qu'à kosale le loko mokote, mais ose espérer, tango la muki na tongo, espérer, que ndenga na zobi maboye, makombe ko changer ya vie na ngai, azalo bimi, ozuite, ozongi, yebisa motema na yo, ke motema na ngai, nazo espérer kaka et pas nzambe parce que na lobby papa maman lobby na yo papa lobby na yo maman lobby na yo batu bakokamwa yo nazo esa mutu moko kaka na position za nango lobby na yo papa maman lobby na yo nazo loba lelo te ezalo lelo po bimaki ozongi na yo sino eloko te ko désespéré na yote mais le kambo za la kande ya lobby lelo sui na yote mais lobby ezanzambe olali nzala problème ezate mais lobby ezanzambe lokole ezala ka nzambe nzambe ana changer ka histoire oh na lobby ezala ka te nzambe tant nzamba kota en action nzamba ya kande pona ko changer histoire il faut que histoire na yo ait changé. Il faut que l'histoire na yo ait changé. Il faut histoire na yo changer. Est-ce que mutu moko koko beta tolo na mutema na ye que nazo espérer parce que lobby nanga avenir nanga il faut changer. Okoko beta tolo na mutema na yo. Okoma ki désespéré. Okoma ki désespéré na ba réalité. Okoma ki désespéré na makambo zo kuta nango. Ozotala bana bazobala te ozotala mutako sungwa sate beta tolo yebisa motema na yo j'espère encore à l'éternel yebisa motema na yo j'espère encore à l'éternel parce que lobi nangai nazozela ba promesse nazozela makambo ya minene oyo nzamba bongiseli ngai yebisa motema na yo papa mama eza makambo salemi na Bible nengo zo salemi na Bible nzambe wana zalma koki kaka nengo zo sambela boye ozo beta tolo ndeza l'espoir ozo songisa kate na motema na yo nzambe wana akoya kokokisa makambo minene pona lobi na yo. L'espérance pour ton avenir. Motema moko ezalaki ya kozoka désespéré yene na zolobela na pokwa lelo. Amen église. Na yena nga kolobela motema nyonso te. Parce que David azalaki na mitema ya bana nyonso ya Israël te. David azalaki na ye motema na ba promesse na ye azalaki na kospérer pa Nzambe. Na pokwa lelo motema na zolobela ya David ndezayo parce que ozana ba promesse na Nzambe. Nde motema nga na zolobela
motema c'est soki classe aussi là ozana banyonga frais scolaire ya kofutela bana nde motema nga nazolobela que a espéré Jésus motema nani nazolobela qu'a espéré papa maman est-ce que koki ko tcheliki na yo nazolinga espérance na mata kanga ndenga nazoloba boye o espérer encore et pas nzambe confiance ezonga na motema na yo ke lobi banyongo zanango pona bana classe ke nzambe azana makoki ya kopesa mbongo ofuta ezana mutu moko azana banyongo il faut futa mbongo classe nde motema nga nazolobela papa mama bana na yo ba ok classe te mais bazana mayele bana no bazana mayele est-ce que vous espérez pas nzambe ya mutu moko ezala ba ibisa keko ezala ba prophète balobaki kozo kufa est-ce que mutu moko ko espérer mais sika liwe ezali nzamba koko remplacer bo moikati na ye oh nazoloba na mutu moko azo sentir liwa kati na ye est-ce que ko espérer que nzambe azana makoki kolongola liwa azongisi bo moi au vivre peut-être moulayi liwa bien aimé et yaki na bo moi Ézéchiel nzamba ebisaki ke la kabana na yo la ka famille na yo parce que zokufa Ézéchiel abalukaki alukelongi na nzambe c'est que Ézéchiel a espéré que pas nzambe que ngala koko kufa te c'est que nga il faut que na vive encore le kola lobi na ye nzambe na yo baki yango nzamba bakisaki encore 15 années de vie nzamba pesaki encore vie à moulayi ye pe na poka lelo atali weye soko espérer pas nzambe nzamba zana makoki ya lobi na yo abakiselo susu bambula parce que oya kani asalela yo nane kokite yango mayo kufezate tika mutu moko oli wezo landa ye nzambe na lola alongola liwa azong sabo moyi abakiselo susu bambula nzamba abakiselo bambula na bambula bakateli yo nzambe na lola abakisela yo parce qu'à venir na yo nani bilaka o nzamba lakaki yo osimbi yango te mayo kufa ezate nzambe abakiselo bambula nzamba abakiselo bambula nzamba suka na vie te à côté ça peut vie matérielle à côté ça peut vie financière nzamba côté ça peut vie y abondance na ndako na yo il faut se kanzala na lobi il faut se kanzala espérer pas nzambe yo il faut se kanzala amen amen il faut se kanzala des positions n'importe quel lelo papa maman semaine oyo des positions nzambe azoluka mitema na biso ezala ya kolike pa na ye ya ko espérer pa na ye ata makambo ya lolenge ekangi yo papa mama mukamba talisa biso nzamba koko tia makambo ekoko lekela kondima na yo te ata makambo zo kango ya degré nini nzamba koko mema makambo te ko lekela ekoza likolo kondima na yo makambo wana ezana ngona seli boso na nzambe soko koti na mozindo o espérer pa nzambe nzamba ko matisa yo likolo ba problème wana pe solution ko ya na vie na yo espoir kolike pa nzambe kolike pa nzambe kolike pa nzambe ezelo komoko mutuya pona tina biso bana nzambe ezelo ko mutuya papa mama Nathalie Silobi mutakoko espérer et pas nzambe te sokaza na kondima te amen amen pour espérer quelque chose pas nzambe il faut ça na kondima sokoza na foi c'est alors que mutazo espérer quelque chose pas nzambe Debi bezoloba la foi est une ferme assurance à des choses qu'on espère amen église la foi d'abord les autres pousser bisoto espérer quelque chose David malgré na kata lubwaku il avait la foi en Dieu nde motema na ye aibisaki ye aibisi motema na ye a espérer
parce que makambo onzamba la kiye nane kokisamite ekokokisama na pokwa lelo liloboyoki chakondi makati nango espérer panzambe ya kopese confiance onzamba la kiyo yango ne kokokisama na vina yo tika nzambe na pokwa lelo apambola yo.